Bitumba bizongeli uto jeudi kati na ba FARDC na batomboki ba M23 na Kibanda pene na Rwanguba na Nord Kivu. Ngambo mibale ezali kofundama na kobanda bitumba byango, bavandi mingi bakimi bisika byango. Na Guinee, basoda bazali na bokonzi bandimi kozongisa bokonzi na basivili nsima na mibu mibale na esika ya misato. Mikolo myango mikobanda kotangama uto mokolo mwa yambo ya sanza ya yambo ya 2023, eyebisi president ya Guinee Mamadou Doumbouya mpe mokanda ya CEDEAO, lisanga lya nkita lya bikolo bya Afrika ya West. Na Etats-Unis, Donald Trump, mokonzi ya kala ya ekolo, abengisami koyanola na misala mya bolukiluki ya parlement mokolo mwa 14 ya sanza ya 11 to zingazinga ya mokolo moye mpo na eyoma balandi baye basalaki na Congrès na milulu ya koboya elonga ya Joe Biden na maponami ma mokonzi ya mboka le 6 janvier 2021.